Moi, mingi na bino boss pour les chaîne na bino oyo mon talent ni bessa TV. Et toujours maman et qui la Virginie na kati ya mbeto na ye. Ben ça biso minga boya boya bossa na miso na mbeto na ye ma na ete yele ya ka mbeto ni oyo. Asa le miso na ye. Moi, mingi maman Virginie. Moi, il y a des gens qui ont TV. Il y a des gens qui ont été mis en place. Il y a des gens qui ont été mis en place. Il y a des gens qui merci mingi na question na yo. Il y a des gens qui ont été mis en place. Site nabino ya kitoko ngolo Montana Universal le site bolinga ka vraiment makasi les a question moko kitoko oyo otiko tunanga ba te belé ba ka place au lembo la libolote aye na lolé mo koti si na kati ya cave a koti na kati ya ngaya o babenga ka vagin bien li tousu aye na lolé mo ape sa ngulu ngulu au lembo la mo sezo e ba te kota zo kendele ona ko lembo la mo si pour la moi si ayo ka elingi a sentir que oui nazi mbali moko moi ce soza mbongo ko te kata lupango hein soza lupango ka beli mbongo pesi ne loko na kolembola kolembola moi si il faut yebela c'est que ça moi c'est ma partie ebelé et ça na ba partie moko ezali wana soko touché en kolembola ko mona moi si a crié hein a sentir elingi a gangi. Donc, ah, moi, si ayo ke lengi na parti. Donc, parti on dit na banda, o lembo la ye na makamu nyoso ndeto bando sa. Donc, o lembo les a très important. Ndeko ko ya na lembo no parti on oyo vraiment ke biso basi. So lingi pe na lela na ganga. Eza na oliboso li du o babenga ka li des. Clitoris ya moi se. O deso mune ne telema wana. Il y a un monde tout à la place de l'emboula. Ce qui est l'idée, c'est ma petite lèvre. Il y a un monde macam. Il y a grande lèvre. On a tout les arrangements pour avoir un petit peu de l'emboula. Tout le monde sera le lèvre. Ma petite lèvre, c'est l'emboula. Aux obima, le colla, le bolo, qui est nassé. Nassé, il y a le bolo, il y a le bolo, il y a le bolo, il y a tout autour. Il y a le bolo. Il y a le bolo. Il y a le lèvre, il y a le bolo. Tango moni moi si a komi ko kende vraiment que on demi c'est comme rouge a komi loko la mutu mo que a langwe ata langwe masamate mais a langwe bolingo nde ko konde ko kota na douceur nyoso na kati ya libolo ko kota lolemo et puis na kama bambel mso ba ko kota lolemo te azo kota lolemo na kata libolo lolemo lemba lemba wana ngana ko so ata mino na lolemo wana soko lingi ke moi sa senti lingi kamata lolemo kubisa yango Le lemon est coupé. Non, je ne sais pas. Les Kuba sont en 4 salles. Tant que les Kuba sont en 4 salles, moi, je suis moi, si je suis en 4 salles, je suis en 4 salles. Avant que tu sexes, c'est quoi? Le lemon est en 4 salles. Tu es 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 en 4 et puis na simo ko konta na kati ya lituso o sai lokolo zo si ba ina lolem do lolem zo ko te zo bi ma pe kuba o lolem ata kubi azam mai mai a pete pete moi sa ko ke lengi ko le ka kutu libolo eh oh. Pardon ko le ka kutu le kata ya solo o ko ka tango o koto koto ume la te moi sa boaki eh bele ba boaki la mba ina lolem moi a boaki ka kanyi mo bali na mutu a boaki sans ke o ko tata sex. Tout moi ça ko boaka no kimba una lolemu ke likata so boye ba ngote secret na fumwe le bino mwana ndesi manango oye ko bima oye ko sala musala na yo tout tout ko libolo na mabele donc ko fiba libolo moi si il faut e ba manger nango ba fiba ngulu ngulu te
Je comprends que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en train de se faire.
abo kaka na misapiti na simando abo ki kuna na se et là on est essayer voir au télé mais ngapi na otala na ndé mouvement na moni pe da abo ki alali ba diko rofre Natalie tinga bi on va lité na oké mama mama botaki mono ye bakate posuki yo mama boti mwana moni ki likate se lokote azan likatate azan e loko moko ya muke na katika chamako banda ko fi balikata mwana yo. Natanga za bébé benda yango na munoko benda yo komona tina ba 6 mois mona fumba mi ala muke likate bimi oh isa aspati patika solo ha mais oui isa solo oh. Munoko kaka ya mama iko vimbi selikata mwana no mona ko ka plaisir mongo banda bo mona ko abimi sa yango ko bima tuna ba mama ebele ba ebe loko mama usalama be natanga mama ya mwana na salelo ko mama be pourquoi tika mona mais na eko sema sisi ma mikolo bakata yengenga na age ya 22 ans bazao se nakate vi mane bakata o po ba moni ke akosa la circoncision de nini nani lokote to tika yena na kola 22 ans bala tse li puta akata ya mbali wana na ya olandela bonga tika ilo te na landela na muna am to misapi mbali mingi basa ba wel sa misabane lote meso za ilo kote fungula mo so bi ah ma se extrañe a muke nga suise se ya ezam kel katena muke na ebele ni to sa kana ki muke na muwa po yo ka be bien oh ate za muke na ye bi sanga bi sala na o sala tue tele matange ko tele ba to ba be so ba to ba so ka be ni so ba ni so to awa yisa ba ngo ba te kata muke ba ta makata mikie nyoso po so ni bo bo sala ya bien po uza satisfe bi nombale oui bata kata mikie po baze bele hein baze bele za bi la po so na oza ki nombre kata muke o se po so yo po be bien. Soko lingi oyo kabien na likata muke c'est tout mon soko za munene ma soko minena munene kulu kamindondo te papa na ngai kulu kamindondo te zwa likata no na muke soko ekubi etelemi moi se bumba na pesio ka sima na ma soko afungwa mi penza makasi ba pesio ba ko pesa sima ko sima tango pesa ngo eza deso pesi sima ukamati odi opesi sundami otiki ka sima bo non babuka mukongo buki mukongo bole bimi po ma papa ko ta bien tango akoyana likatane mukoko ka du ata mukia ngo ekoti ata mutu na katsel bulu akoti sikoti ka bo yoko bujete po so buje ko bima so ko solbe o bima yoko mati na matrice quand même so yoko mati kata mukia ko mati ko mati ko mati mais ya kokoma so wana pona ko sepeli sa ye yo yo relote mais pona mama yo ke lo o lali si papa o mateli papa o sonza mi o biso to ba ko sonza ma ba mongo donc o gumba mi do vandeli e kwa na position ko benda a genou o yo o tiango o kwa ko benda boye o beni genou de o bendi boye si ko vandeli e ko vandela atali dodo ya katana e ngobo awe moi songe kaka so chubi o bandiko salo ko zo kitamale male so memi embangwe ko bima eza mke o bima ko di katango ya bien faut combien centimètres pour ka bendea bien faut combien centimètres bon eza bien atay mku se poko yo ke lengi nga na lo bango centimètres c'est pour tant so mobile là ane lo côté so ina lo bibo mbaina ha oboya ha ke no lo ba centimètres ba makata kuna oboya me na lo bika ke mobali nyoso so za mikata. So mon eleki muke makasi benganga nane nyangola ebi misango mais so peza muke yebela kosiba mwasi yoko kende yo likata muke opanzi mwasi makolo tango yoko matalikone ekota te pota mwa sala la kapanzi makolo di bolona ezongi la se nini iteris na ekole ya iteris na ezongi vaje ezongi kumulai alors tango yoko kota yoko lo to sante lo na posa wala la posa wala na posa dana eva yoko lo te bato yo basala kango eza baposio makata minene akendeki no bwa panzi yo bwa gumbi yo makolo akoti ya soki yo likata wana oyoka me eza mukie luka mwasa apeso sima abuka mukongo apeso sima atikeli yo libolo kuna na sima efungwa mi etikali ntango yoko chuba eloko nana muke ata posio kochuba okobwaka na fasilite nyonso so mpe mwasa olingi obwaka obina sepesa mbai nanga mpe nabwaka po likata muke po obwaka eza pasi bon écoute te écoute maté mais si pour boire ka on va laisser papa la laisser yo maté la yé on va dire système on va dire au chuba ka yemo eloko ngi chuba kaka o yo ba sentiment plaisir ya solinga no mbale ngo so pe mbale ngo ayebi makambo komela mabele kitoko
aibi ndenge nini na kosiba mo sikola li sami somo elengi banini aibi po bambali muso atali katamuke na aibi musala eh ali katamuke na aibi ko chéri moi c'est na meto aibi ko mi sa moi c'est mon kaka baza mon bébélé hein ba ndenge aibi na ye ana li katamuke le katamuke za le sumu batama katamuke ba musala makasi mais ya le sumu ba mibali mingi no ya ndi sumu na mona bango vraiment les amawa de ba keli felo non bon ba keli felo te mais bazo ma freinage ba mon baye biki bana moi défaut mais mon baye soit na le carte ça peut battre sur ma carte miné ne kubelenda et ba bi msala ta ya déposé na section au mon balula abwa ki alali et sidi alali kata mme ba bo sali la te bazali et ça ram tout le monde ne loko na ya ba ndenge na o sali la ngo eh pour to kuta na bele to mona pe bele ya ona lobi mutu na mutu ne loko na ye ye ba ne ko sali la ce qu'on m'a dit que des fois les qui m'a cassé même une impuissance aux gens aux autres cocosses bah moi c'était les quatre amoké ben un numéro au cosuanga non pesa il pesa le numéro non bah mon corps peut-être comme la soupe à monsieur merci mingi bafan bato balandaka émission ya Montana Universal donc numéro nanga yangoyo 243 82 58 90 685 Bobenga ebele vous abonnez na kacha site na bino boko sepela masolo eza ebele et avec maman munga like la Virginie yende kolo makambo le longa yo yona ye ngana ye kosala nini na kacha site oyo universal mutana na ina masolo ya likata likata za elengi ye kosi bande makambo ye ni bolo na likata hey ay ni gadeza elangi hey na yo yo na ya na eko sala nini na kacha muta na universal nga na yena maslo ya likata hey likateza elangi hey ni bolo na likata merci mingi to kuma soga meso na biso bodai besai tv Tout à bongo, nambala sima, na prochaine émission. Ciao!